babengi biso na bandeko na biso ya FRDC oyo azali pa ya bagarde ya général fulani batrouve ndeko oyo na télévision oyo na maboko auti kobuka ndako ya monsieur oyo nde tokei totie maboko toya wazowanga na comme preuve binoko omoni comportement na ye azoboya kolakisa même elongi na ye voye yango ntina tobengi bino parce que azoniyeba ba preuve yango oyo ye alobi na biso ke avandi kote ya mai ya boyi auti kozwa télévision oyo na régie alors soki tosali calcul kobanda na régie direction ya régie yango wana mai ya boyi nde bisika alobi asimbisa télévision epai ya mutu nde auti korécupérer chose grave na lutendele kote oyo ase retrouve ndenge nini epuis na kati ya lopango ya monsieur oyo nde yango wana pour ne pas aller très loin tokosala descente na bino ensemble po toyeba vérité ngai Pongi Richard yo nde mokolo télévision nani mokolo télévision beta no likambo ezalaki ndeni bon nazosala mosala na ngai nazomema sable nakuti ndeko wana liboso ya lupango azobaluka wana na TV natuni yo TV oyo ozwili yango wapi yo TV oyo nakuti kotala grand frère na sima ndako nakuti azate yango nde nazwi TV nazozonga nango ngai nabite zela nanu natala nanu misu na porte nanga natali côté moko asia kati na tenai nani ya wanga ni TV nanga bite tikana tinda mwana ndeko moko tozana pembeni natindi mwana ndeko moko ke vérifier wana TV nanga ezate nazwi TV na botule na maboko ndi azuwanga na kaka atisi koyo mengai na ebi TV nanga na ba resi na télécommande na ni marque ya TV Europa Plus atisi koyo azuwanga na kaka ye ayibite tokiti na se na bakonzi batuni o TV na ye eza soki marque Ineses marque ya TV na ye awuti kozwa ngo pa grand frère na ye nani aso batekeli yango na $30 yango nde sikoyo aye nango koto yo na mitendele asi retrouver na bisika na vanda na porte ya lupango place nga na vanda oya lobi erikenga na IDTV eza ya solote eza ya lukuta bon TV yana nani ebandaki na ndenge nini TV zalaki ya ngai nga na olekana na TV na ngai mina ye komona ye directement mbala moko na sima na ngai abotoli nga TV tanga botoli nga TV na biso TV uti wapi TV nga biso ete TV na ngai ozela na tala ndako na nga atali ndako na da TV na nga na maboko nito ndo potana ne po na zwa TV ti ba camarade ne ba ye babandi o menacer nga menace ba menacer nga bazunga na mbongo na zaki na telefone na nye baby display kufi tinga na ke mbango pa ba général pa ba policier pa ba nani ba soldat général na kombe ba soldat général n'expliquer bango ba bise ke kozwa TV na yo tinda ke kozwa TV wana na ba policier général tinde ba betinga tinde ba bengi bango ba bengi ba konti yeso ngana ok TV na eza yo TV nga eza iSense bosko na ba wana ngai na mona Euro Plus ezaba erni bon na tagi RT na jalagi RT ti ya bengi ba soki ba camarade ba bena singa bazunga na telefone bana telefone nge display panzani bazunga na mbongo na zalaki nango nyonso tu ngai yazu TV no wana toyebi ke TV ezaranda na tongo na ba 9h wa na ekome na maboko nde na kenda ki TV na nga na simbisa ngo pai epandeko na ngai nga na ndia ko vache na musala batindi biso na changu na bike te na kotika nda kubongo te na zu TV na ke ko simbisa pesinga $30 na teki te na kendo somba TV te ndenge ya loba kwa zokosa na ke na simbisi TV ba pesinga $30 na kepe na sali na ke musala lobi na zonga ki lobi to uti na uti tina changu ta aéroport na zongi ka lobi kana na poko nde na ye na ke te fona ke na zonga mbonga batu na zo télévision na ke na zongisi na leka na ika awa na TV na zu TV na leka ni tinde na okende ozaki en lobi to lelo nazo kaka lelo kaka okay ndeko na ngo afanda wapi ndeko na ngai afanda na régie na malweka okay kombo ne nani kombo ne Delu babenga ki Abidjan ngai na fandi awa côté ya bureau du quartier okay siko TV oyo va présenter biso wana eza TV na yo TV oyo wana ya ye nango ngaba ba fara desi batuni ngai TV no eza komona biso bango eza iSense ba bisinga ya bisi ça va yeta ngozu TV na ngai fala me mangomba mo po ba fara desi plan po yene mtando ba bobenga ba soda ngandi mna kenda ki tipa ba fara desi na ke benga ba parce ba nde o mena singa ne eloko nanga ngandi mna kenda pa na bango soki ke to di to comprendre yende mu to aibi o TV yo yende mutu swa botolinga TV na ngazwinga TV yende mtazwinga TV pona o angeza iSense yeta ngba ye batuni la kisa oya yo aya na soki Euro Plus
wana eza ya ngai te. Ok, merci. Namaso o siko bokomi na maboko ya l'État. O ya loba TV na yo po loba TV. O sengi na l'État ça na binoni. Nga na sengi kana l'État pona yende ngeza boye akalifi ta babengi nga muyibi. Na babeti ngai tina komba tanga kaka yo mina sengai ti ba bloko na nga na zana ngebunge baby eza ye parce que amona ki nga ne eloko na ebite so eza ba je na ye. Po ya lobi ayebi ngai. Nga na ebi ete. Merci commandant, to komi débat tout ba la biloko mo to comme le quoi. C'est nécessaire to ko sur le terrain. Deuxième étape au salani. Bon, to ko sur le terrain. Ya ko na ko mener banquette. To tana fongola o ya liba buki nde ko pesa biso mai. Mami. Même yo mo pensa ça yo fa ko to pensa ko na tulio na lupango na ngai place nga nazali na place ozali ozosala nini o na uti pa grand frère na se na sima na kuti ndako kangama yango nazoleka na TV aketikela ye bon na pusani bo namoni ngambo moko akati déjà ali nayebi si ser wana ser odiani o azomela secret verifie nanu TV na ngai wana soki ezali mwana verifie TV ezate nazwi TV na botole na liboso na botole pesa TV alikite pesa TV nazwi TV na botole nayebi soko pesi te nani soki na beleli bakobetu mabe pesa ka TV alingi te tobandi kosala ne débat wana tibandi kobaye kosoutenir abomba TV on nini TV ya pamba kaka atiki carton ndenge place carton ezalaki na salon ezalaki na chambre TV on la kati ndako na yo ochango na mire to chaka on la TV na ngana tia na vitrine eza na vitrine so bokoti bokomona eza na vitrine na tika vide moko boye place ya TV place na fixe TV na bon to mona pe koto lobi abuka kina okadena place ba abuki aho muto va concerner te tika ban tiso bona karaki ndako na karaki ndako ne kokuta abuki aho oyo buka même ndike na tena ya ba tournevis les ana kati na yo monsieur là ça kongola alors qui c'est na bolingo nzambe globa busolo comme ça ngana zo TV na ngai mais tena yo buka tel place ya ngoti o tena tena ya ngoti tena ya ngoti place ya ngoti ezomona soto ndani malamu c'est ça non ya ngoti yango na ndenge ekumbami c'est ça non donc tena akateli yango oh bakengana yimi TV na ye ata kombo mobali oyo adebriyaka na ndenge na ye azomema zelo bana mike basakanaka awa bazwaki bano ya mike banda osakana ye era ye abengani bana nalobi bolongwe angana kende komela mai bana mike moye basala intervention ezalaki te balongwe leta balongwe ya koti soki basalaki makambo nde na ndenge ya kokuta ye wana biso toyokaka makelele tokanisa ye bato baoswana tobima boye balobi ye swana motu moko basimbi TV tobima boye TV na ye ngamona ye na etali na porti TV balongoli tokangi ye na bagarso mosusu babanda koleka bakangi babi te aza moyibi akuti bana bane kosakana bana basakanaka chaque jour soki ye aza te oyo akutaka bana bavandi ya na pio oyo baosakana bana mike abengani bango bolongwa nga na ninga mela mai nde bana balongwaki nde ye ere ye okute atuni outi wa mpona outi kosuba na ndako motu ye okende kosuba baninga bakodebrie ye aza kaka mpona koyiba TV wana na
mwana Aza moyibi, oza mutema makasi. aboteli TV bon mpona verifie ke TV na tatinda mwana mwana voisin averifie TV na ngai eza te ngana longo libana ngana manene alobi marke TV utu oyo natindaki epa na biso eza kaka yango oyo TV nini yango eza yango wana te eza yango te seke yo nde moto oyibi yango naza ndoki yo moto opesa nga kidoki jeune garçon a muyibi bango bato bayibaka ngai TV ya 43 pouces na Koweït awa donc baze belé oh ya lo ba kangana ndima kongana ndima beza ngai na expliquer da bango déjà ni ba olinga ngo ka ti même yo côté azana maya boy ana maya boy o awiti na ngo régie ande aye maya boy ndeko régie eza kuna na ngambo maya boy ndako no pe eza kuna okoma na ngo koto ndenge ni régie eza boy na ngambo ndako eza boy ya boy na ngambo ndako kasi yango na kuna yango tolobi ndako eza boy régie eza boy okoma na ngo ane na uti maya boy na uti na ngo régie oti régie nzela ko ndenge na leki boy te na leki de na leki boy zela olobi oleki boke boy yakangeli wapi so yo beaucoup na kebo na mati boy na okende nde yake ko non kebo osel contour ozongi boy na bi mande yake moni tiki na epa na yo oleki na lutendele oleki maya boy ndo lutendele boy après na ye boy te na ye li boy na zokende nde boy ndako na ye li yate na uti ndako boy na zokende na otambola te na uti nde boy na okende ndako nzela ndo kuka kwa ni yo boy lekeli wana te maya boy boy pesa nzela na ye li boy tiki soyo epa na yo okomo beta wana eko kusala mate parce que yo lokola sala mate na Koweït ba moko faut kitamba moko tima ya boy eko sala mate na ndenge ni balabala monastère ba monastère faut kitamba okitaka pa biso na ye binzela na titonga na ya yo neni yokolekela awa olekela awa ya lekeli ne epa na ye eza musika to eza pembe eza musika makasi parce que régime ba moko il faut abima Koweït abimi maya boy yesu ko alongwe régie aye boy Koweït aye lutendele azonga susu maya boy ce que ezala c'est que soki tobi to comprendre nyonso o yevena olo ba ya lokuta nyonso alobi esimba te ezalaka te merci La police Lualaba qui dirige les commissaires provinciaux général et SIO a présenté ce jeudi 30 avril à la presse locale 51 personnes hors la loi, se conformant ainsi à la ferme volonté du gouverneur de province, son excellence, Chuchu Masuka Sayuni Marie-Thérèse, qui ne veut pas entendre sa population vivre dans une inquiétude. Bien qu'absent de la province, le patron de la sécurité, Rui Kamamayondi Philippe et les services de maintien d'ordre public avaient lancé plusieurs opérations sur le terrain, question de juguler à la base toute forme d'insécurité sur l'étendue de la province. La police a d'une manière professionnelle ce jour maîtrisé ce groupe de malfaiteurs à Kasulu, Chaboula, 5 ans, Chipuki, Kapata, Cité Manika et qui s'en fout. À en croire les OPJ instructeurs des dossiers, il est reproché à ces inciviques d'extorsion, vol organisé et association de malfaiteurs. Sur eux, au moment de leur arrestation, il avait été trouvé de machettes toutes neuves et des barres de fer qu'ils utilisaient pour procéder à leurs sales besoins. Très déterminé à arriver à bout de ce bandit, le général Roger Issio promis de continuer à arrêter tous les hors-la-loi en vue de permettre à l'appareil judiciaire de faire son travail. Votre police accomplit sa noble mission, celle de sécuriser la population et ses biens. Les personnes qu'on présente aujourd'hui ne sont pas seulement arrêtées ici, dans la ville de Bézi,
mais également dans les territoires de Lubudi, spécialement à Fungurume, Kisavu. Il y a même ceux-là qui viennent de Lubumbashi pour troubler l'ordre public. Parmi l'échantillon qu'on vous a présenté ici, un grand nombre est constitué de délinquants, de canines et de 5 ans, qui troublent régulièrement l'ordre public à partir de 16 heures. J'en appelle encore une fois à tous les parents de bien garder leurs enfants. Parce qu'une fois arrêtés, ils vont tous subir la rigueur de la loi. Il faut aussi noter que parmi les personnes arrêtées, quelques-uns d'entre eux se sont fait passer pour des policiers. Eux ont été tout bonnement envoyés à l'auditorat militaire pour être jugés de ces forfaits. Le gouvernement provincial demeure résolument engagé à fluidifier les axes routiers, notamment la route nationale numéro 39, en vue d'améliorer la circulation routière. Dans cette dynamique, l'Office des routes Lualaba a lancé l'opération Zéro Trou sur les tronçons Mouangeji pont Lualaba. Ces travaux d'entretien léger, financés par le gouvernement Masuka, visent à réhabiliter en urgence les sections dégradées afin de garantir une circulation plus fluide et sécurisée. Sur le terrain, les équipes sont fortement mobilisées. Elles procèdent au rebouchage des nids de poules, au nivellement de la chaussée ainsi qu'au renforcement des zones particulièrement endommagées. Grâce à l'intensification des travaux, les usagers de la route nationale peuvent désormais circuler avec moindre contrainte, profitant également de la saison sèche favorable à ce type d'intervention. Selon l'ingénieur Joseph Yambi, directeur provincial de l'Office des routes Lualaba, ce projet s'inscrit dans une vision plus large de modernisation progressive du réseau routier provincial. Il a également rassuré la population quant à l'accompagnement technique dont bénéficie cette opération. Nous sommes là pour faire une campagne de Pointe-Tanta. Ça fait déjà plus d'une semaine que nous sommes là. On était d'abord en train de refaire la couche de base. Partout il y avait un souci, sur le nid de poule. Et présentement, nous sommes en train de faire la pause de la robée. C'est un travail qui va nous permettre que les trafics soient vraiment fluides sur la route nationale pour éviter aussi beaucoup d'accidents. À travers cette initiative, l'autorité provinciale réaffirme sa volonté d'améliorer durablement les conditions de transport des populations tout en soutenant le développement économique du Lualaba.